Pasteur Marcelo aza moto na nzambe. Très bien. Quand même Mathieu Corwana que après un mois, après trois semaines, et c'est maman qu'on sait quoi? Donc attends, c'est ma date. À cause quoi te? Asi à koufi na ye, biso to continue ko sala mosala ya nzambe. Ta na ye déjà et koka ki mama kei o etika lesa ya biso. Mais ça te que il faut to vendi ça, ata to vendi si. Ata to leli, ata to sali, akoti kala kola moka, te, bisonde to teya, ni loba, naba oyoba tikali, ni waya mama, ete ya biso. Le internet, to komisa ngolo kola, eloko moko, olekin internet, pozwa ba fana, ozwa ba vi, il faut leka, osa la polémique. Au fin à pasteur Moroboye, au fin à Moninga, au critiquer église naïe, pour batala. Mais, bana l'anzambe ya solo. O ba yebi ke, bisotoza bana l'anzambe. O ba yebi liloba. So ki ba monike pasteur a telemi. Abandi ko fin à Moninga naïe, aye l'internet, pour na benjira, pour na ko critiquer. Donc, a koki ko ben a passe wanate. Alors passer sambe la ponanga. Pour nani parce que Bible est so boyane no ba polémique wana. Nzamba révélé que nanda kuna yo liwe kokota. A il faut y en église azu micro bandi ko annoncer que Nzamba la kisinga lelo mama blanche azo kufa. Non! Esprit de mort tango yaka na kati ya moto. Eza biso basali na nzambe e annonsaka que nazako ya passer a ko sani. Akoti mabondeli, era kokota mabondeli. Eza secret na ye moko na mwasi na ye. Akoti ne mateka lo bana bandimi. Soit akozwa ba intercesseurs, atami bale misatu tokota mabondeli. Soit ye moko na bana na ye, bakoti mabonde. Makoti ne mateka lo bake, bino bomoni, nzamba lo binanga, mama blanche azo kufa. Non. E koki kozala bongote. Peut-être bango pe ba monaki, mais ba sambeli. Kufa eza mokano na nzambe. Soki nzamba lobike, akoswa mutuna ye. Eza nzambe, mama blanche, aza ya pasteur Marcelo na musuni. Mena molimo, mama blanche aza ya nzambe. Aya ki mission na ye, e koki. Nini, e sala. Eza conscience a moutu e sala ke, toye ba grandeur nzambe. O nga naza, maître na science. O nga naza, est-ce que yon maître na science au kovanda éternellement? Au kokoufa parce que le tout puissant azaka kamoko. Nzamba azaka kamoko. Nzamba azaka kamoko formule aliwa et zaka ka ye mouta yebi. Mais toti ka ba polémique. Toti ka ba polémique. Nenge na zo kabatu moussousso. Pasteur Marcelo, nenge a finga kabatu. Lelope bisope. Nenge to zuye, to kofinga ye. Oko finga yoza nani ozo prononcer que na finga Marcelo oza musicien profane to oza musali na nzambe po finga Marcelo. Voilà, je vous salue mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs de partout vous nous captez. Que Dieu vous bénisse. Jérémie Louemba, les renards du désert, est devant vous. Alors, toujours dans ces mêmes rythmes, toujours compatir avec l'Église, corps du Christ, vous le savez très bien. Toujours à Bamatanga, on a capitale à Kinshasa. Le révérend pasteur Baruti Kasungo nous a quittés depuis le Canada. Toujours est le retour à Kinshasa pour que tout rendre bon hommage. Bonheur à Zali Koumérité. Entre-temps, tu perds paix. Maman Nabisso, une grande femme, femme battante, femme combattante dans les seigneurs. Maman Blanche Tounassi, donc ma soleuse à moi et belé. Alors, le programme est déjà donné. Recueillement ici, Bandaki. Depuis ce jeudi, au niveau du collège Boboto. Espace Morizawana, Bandego Bazo Sanganakuna, Bazo Koutana famille biologique naye, na pasteur Marcelo, et au sala trois jours qu'on a gombé après. C'est dimanche, Tozawa, na stade Tata Raphaël, veille mortuaire. Lundi matin, na hôpital à cinquantenaire, levée du corps, exposition corps na Tata Raphaël.
et puis na 13h et qui nécropole. Alors, programme est salami mbangu mbangu, bah tu m'as dit que non, il se cache des choses derrière ces programmes ya mbangu mbangu boy. Maman za mona mukete, c'est quand même une adulte et qu'on sort. Alors, toi bah quand même baliwango na ba famille ba pasteur, ils ont les kandenge ni sala marandenge ni est-ce que nzambe akoyi ko avertir mosali na ye ou bien comment? Je reçois pour vous une dame, elle est prophétesse. Ensemble Nabino te redécouvrir. Maman Myriam Kéry qui revient à la maison. Maman, bonjour. Bonjour, papa Jérémy Luemba. Merci, Mingi. Tout le monde est sous le lot. Pour nous partager toujours, ma cambo, tout le monde est sous les kayabaliwa, pour nous fortifier, bananzambe, baïbake, nini, oyo, et tangami kombo, liwa. Yangwano moni, naïeto. To partager nenango to lobelango. Alors merci beaucoup maman. Bonne nuit d'abord au ministère Onkola Pesio. Non, ministère to to sokende bien. Nzamba zo sunga na ye, na musala na ye. Ezoke malam. Mais est-ce que vous appelez na témoignage malam mon église? Bon, ba témoignage ezali yo yebi oza mutu ya lelote. Oyebi ba témoignage oya kan église o monaka ke na utu kutu matadi, na utu matadi, papa moko azaki na mwana na ye deja ya 36 ans, azaki na probleme plepsi, nde ayoka ki histoire ya nzamba mama Myriam, nde a benga ki ngayi, a invita ki ngayi, to kende ki na basale nzambe, to komi pe kuna, to bondeli, mwana pe a biki na ye, a zwi kimia, nde na ye kozonga. Domba ka wana, Ezebele. Ezebele. Papa a monaki, papa mon super a monaki ndenge mwana na ya bikaki nde a évangélisé baninga mususu basana ba problème nde na witi susu ko bonde la pona o wana susu abiki ya mwana na yaki kozonga. Très bien. Baka Ezebele batu ba kozobana nzamba o sala ebele. Nzamba zo sala. Voilà, merci beaucoup ba femme de prière tozana na bango besoin. Parce que le loba na basi mingi ba se lancer kara na mobulu kindumba et ba via ba réseaux sociaux ba influenceuse vie de prière ezama mu kemingi na bande kwa basi zani ni pressa vie le koso to nini. Bon papa Jérémy ozomona ba signe to komi komona eza déjà ba signe ya temps de la fin. Oh bible loba ki donc mukile komi ko tambola na vitesse. Mukile komi ko tambola na vitesse ba tu mingi ba komi ko préférer que tolanda biso mukili ke tolanda liloba nzuka ne kolanda mukili wana okokwe na libulu Sodom na Gomor ezala ka bongo basa koli bazolo babatu balingia mbiasa batu bazola na mukili mesuka nango nzamba frapaki donc to comprendre que nzambe o biso tozo sambela azanzambe oyo amonaka ayokaka tokeba toke batola na vitesse sa mokilité mokile komi ko kene mabe. Très bien. Mais bana ming boboti lolo ba pédé ba lesibienne et komi lolo la cop mutandimi a pesi simanaye moi si a komi mobali ainsi de suite et ça peut ba signe attend de la fin non le bisolo makambango makambango yangwana déjà oyo apocalypse aloba. Très bien yango tozo kende de tozo monango mala mwana nyo sezo tombola kanda nzambe pour quand Nzambe sa nini est manifesté ko ye mwana moto ebelemi yango somona basini wana biso tozotea oyo akozonga na kati ya nzela akozonga oyo alobite basakoli bazotea batei bazotea wana makambu pamba ngafuna liana mela nenge zake batu mususu leto mona na science babike vi mususu après la mort vi mususu ezali. Mais vie en haut que ça l'a dégainé. Parce que Moutousso a koufi na mabe. Ok, esclave. Ok, comme esclave. Baba n'a utilisé yo. Non, parce que ça va te dire enfer, ils ont la raté. Non. Oh, c'est peur na yo, vivre na yo. C'est faux. Vino soka ya yango yo. Enfer, ils ont la ranangote. Bato ming, baza na idéologie wana. Ya, ya, c'est faux. Bato bazo lo bake. Enfer, ils ont te. Baza na kati ya ignorance. Bazo lo bapo batinda batu. Toujours na mabe. Ko ya kwi akoya suna batu bana ya satana bangwana
O bazolo ba ke enfer ezate. Lia mela sakana sala nyonso yo moni. Mais souka nango ezali. Très bien. Mais na ba signe o attend de la fin, mais to moni bino ba serviteur, na ba servante ebele, ba koti ba kabal juif, ba koti ba magie. Maman Moussou soyez les bisous, maman Sougi Gerda. Il a zopé sa photo à Jésus. Bisous, azoli yango bambanga. Tout le monde a ba scène moko na mila ba pasteur pe komiko bangi sa maman. Oui. Papa Jérémy, et là on a lina ebisa, ok. Nyon soza ba signe ya, tan ya, fin. Koye a mona moto e belemi. Parce que Bible zo lo bake, tokoye ba bango na misala na bango. Ah, ok. Et zo louko ya molilite. Il faut moutou mona na nzamba yeba ko distingue ke oyo nzamba pesa biso misu ya discerner. ya discernement misu ampongo to mona bango na musika mwana nzambe fo tala ke lokola lelo ngoyo exemple na zolo ba ya ba sali na nzambe lelo internet to komisa ngo lokola eloko moko o leki na internet pozwa ba fana ozwa ba vi. Il faut les cas au sein la polémique au finga pasteur Moroboye au finga Moninga au critiquer église naie pour batala mais bana na nzambe ya solo o ba yebi ke biso toza bana na nzambe o ba yebi liloba soki ba monique pasteur a telemi abandi ko finga Moninga naie aye na internet pour na benjure pour na ko critiquer do akoki ko benga passer wana te. Alors, passez sans la ponanga. Pour nani, parce que la Bible est en train de se polémique. La Bible est en train de se faire. Bon, yo pasteur, au komi ko finga. Yo pasteur, au lingi polémique. Si ko elo konini, au ko seme, kati nanga e mondimi. Ça, c'est très bien dit. Elo ko tozo bungande yango wana. Mais, na lobagi nolika, maman mouga bimia, maman prophétesse Gerda. A kangi internet, yi a zo photo à Jésus. Azo benga Jésus mobali na yi. Ape sa photo ba bisou tongo midi pourquoi? Eh moi azo li ngona ba mbanga. Ba pratique wana za yozo mona. Est-ce que Jésus oyo mama Gerda wana azo pesa ka bisou? Aza penza Jésus Christ de Nazareth ou bien za Jésus o ya ye moko aza komi pesa ou bien eza photo ya mondele o abimaki asala ki baba ba film na ye est-ce que azo pesa Jésus ou bien azo pesa mondele wana film te me azo pesa l'esprit ya Jésus Christ Yesu nanga nzambe nanga bon na ye bite azo Jésus na mitema azo le bambanga bon na ye bite intimité na ye o ya za nango nga na koki kokota na polémique wana te na yebite o ya zo sala mais biso bana nzambe to sala nini to fungola miso ya malamu to zwa ya mabeto sala nini to bwaka do to ponaka to pona to pona pona na mona te mutu mon église de noir ali a foto fu mukimbangu mbanga mais bino na ba église de réveil comme maman mo zole ba Jésus ba mbanga donc za biloko mo ne tiamo lili to koloba bo papa omoni papa Jérémy wana eza vi na ye nga na koki kokota penza na mozindo ya vi na ete omoni chaque fois na ale kaka na mission na bakake nga ivo mana lingaka polemiki te nga na yaka kote ya bana na nzambe liloba batikala na nzela ndenge moko lelongo yo Bible zoloba ne jugez point nga na jijaka mutute na jijaka mutute soko ye biso nyoso toza ba batamasumu toza na mukilyo toza batamasumu me na yaka penza ko jije mingi te na yaka kote ya liloba kotali saba na nzambe nzela voilà kotali saba na nzambe nzela yo pozali mama combattante dans le seigneur moko e bino mama blanche tunasi ya tiki biso liyo moko brisque bande coming bazo kamo mais nini femme légitime ya pasteur azo kufa boye église Jésus ta révélation té Jésus message té Jésus prophétie té pasteur pe amonité mais bino boza makasi na komona ba vie ya bandimi na moni kindoki na moni oza bloqué na moni kufa mais ndenge nini na bambota na bino moko makambo ezo leka diable ayibi yo mwana ayibi yo mwasi omonité okolo bandimi pona lokwana. Papa j'aime ça moi pas si pour na kufa ya mama blanche tokoyo lobanini lelo batubako leka balobi ke
pasteur Marcelo a monité basan ensemble ba monité liweye est-ce que soki papa pasteur Marcelo nzamba révélé que nanda kuna yo liwe kokota il faut y a l'église a su micro bandi ko annoncer que nzamba la kisinga lelo mama blanche azo kufa non. Esprit de mort, tant que y'a kana katia moto, et zabiso basal nzambe, et annonsaka, ke, nazako ya, passe à kosani, akoti ma bondeli, et la kokota ma bondeli, et sa secret na ye mokona mwasi na ye, akoti le mateka lo banabandim, soit à kozoa, ba intercesseuse, atami balemisatu, tokota ma bondeli. Soit il y a mon banana yé, ma côté ma bande, ma côté ma teka lo baké, bino bomoni, zamba lo binanga, maman blanche a zokoufa. Non, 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 et koki koza la bongote. Petitre bango pe ba monaki, me ba sambeli, koufa et zambo kanona, nzambe. Soki zamba lo bike, a koso moutouna yé, et sans zambe, maman blanche, azaya pasteur Marcelo, na moussouni, mais na molimo, maman blanche azaya nzambe. Aya ki mission na ye e koki zamba zu moli mona ya ke bon e bon mission wa ya ki ake trop jeune bo ninga ninga za mort moko prématuré et za précoce ninga balobaka bon papa ma ke jeune ninga balobaka sorry total Jésus mission ya ki est ça comme ça 40 ans mission à Jésus Jésus comme ça 40 ans mutuna mutoza na mission na ye onza mbatinda kae elinge lo bateke batunyo so na mokili soki oyeka na mokili non foko makaka 90 ans après non nzambe azan nzambe akotika la nzambe ale molota koma ki na 80 ans asali mission na ye ekoki nzamba ko tala lobino mwana na ngai asumu kate na so mutuna ngana sa nini na kende naye parce mayela nzambe za ya mutute toka mwakali wote. Parce que liwa ezamo kana na nzambe to utaki mabele to kozonga mabele ezi luko mokote e comme étrange soki mwasi ya musa ya nzamba kufi soit musa ya nzamba kufi lokola papa na biso nani Baruti. Baruti papa Baruti asani musa na ye mission na ye koki asani haki mais ba tubazo lo ba o bino ba pasteur ba pasteur minga mibali ba koti ba monda mabe ba sacrifice pe koti na ba église. Baromi goleksa bana, baromi goleksa basi, ndenge mokili ezali ko interpréter. Moussou parle qui a le bien non, pasteur zaki aveuglé, ba yibi e mwasi. Mwasi zaki protégé, te fallait be mwasi pe, ale kapé, ba consacré be mwasi, pour protéger mon bali, baza na protection, na sécurité. Moussou parle bien, ndenge mwasa koufi bon en église. Pasteur a monité, bon bino bandimi, c'est que baza na insécurité. Donc, tout le monde a sauvé sa macanicine, hein, maman. Donc, on a la mort en raison naturelle, tu es mort, mon gros, côté magie. Bon, les autres, le ban église, fou la batou et zakawana, les sunga moutouna moutou, t'as que pas en zambé la bon moi. Mouta sunga kabato. Eza liwa, eza koufa, maman a sali mission naye, ateyi. Combien de âmes ont y a gagné la mission naie? Très bien. Et koki a qui naie? A qui copain ma? Hein? Et comme les Camboya y en a Zambie. Soka a sala qui malamo yé. Soka a sala qui mabe y en a Zambie. Mais ça pour na bisoté. Bon bateau bazo critiquer mon bali naie au colo banine. Bateau bazo mon équipe église a limité. Ils ont un temple à Kindoki. Ben église a mabe. Ba professeur belé zobima. Ba dire belé. Bateau bazo qualifier ka qui ba pasteur. Soit Koufeli moi si, ils ont un sacrifice. Soit moi, le pasteur a Koufi, ils ont un sacrifice. Le pasteur a commencé à botter moi, ils ont des photos, moi, qui ont été sacrifiés. Mais là, on a tout eu au rôle. Bon, mais là, on a. Ça peut arriver. Pasteur a un moutou. Azan Zambete. Azan Zambete. Pasteur a un capé, maïe, on est où t'as que pas en colo. Azan Zambete. Donc, ma kamwa nzambe, eza compliqué. Nzambe asali barase bele, nzamba ko, nzamba asali ndundu. Eza kaka nzambe mutu akeliye. Eza la mundele, eza kaka nzambe. Eza la mutu mwindu, eza kaka nzambe. Toko lo bateke, soki oboti mwana ndundu, do eza ke, eza pinition, nzamba pinio. Non, c'est faux. C'est faux. Et vous, Nzamba, ça, na makamounyo, soto yeba, grandeur na ye.
grandeur na ye. Ce qui le long yo, bata mokili, nenga na okaki, ba passer musu bazo leka, bazo critiquer. Marcelo, tout. Non, wane komi polémique. Wana to bungi zela. Ba pasteur tozo bunga nzela. Ba pasteur tozo bunga nzela. Comment to kokota? Nga na mona pasteur aleki, nzambe batela ba homme politique, nzambe a combattre bango comment et pourtant yomoko na ba homme politique ngo boza papa moko. Nzoka nde bango soki ba suki. Na politique ba yaka koluka ba vrai pasteur ba serviteur de Dieu ba batia bango maboko lelo ba koya ndenge nini et pourtant que biso moko ou tout au bébé si sou koleka bango très bien si mo bango ba repousse n'est pas na biso ndenge nini bou perdre na valeur to perdre valeur pasteur zo perdre valeur azo yebate lokoni azo lo bana internet aza ko enseigner bana nzambe nini aye na polémique oniate ya bango yaya bozala na maîtrise kufa ezamo kanona nzambe eza la pasteur akoki kokufa mama pasteur akoki kokufa toza bapaya toza balekizela toye na se mokili to bongo la mitema parce que lobby toye bité liwa ya mama blanche epesa biso leso que à tous à mon aine à tous à kitoko à tous au théa l'obé rosanini au coléka et sengeli to bongo la mitema pour l'obé to yébite et c'est maman blanche à ébaki que à koki koku falelo à ébaki te et ça mokan en zambé et ça mokan en zambé mais yo leki orani kofinga Marcelo boy na boye si koyo otie ban en zambé wapi confusion très bien. Voilà, merci beaucoup, maman prophétesse et Myriam Nkiri, pour le partage. Matière Rosalie, vraiment, qui t'a causé au Kabolana Bandeko, et tant que femme, aimons-nous vivants, Tolingana. Respect des morts, Pefouzala. Parce que Congolais, Azaga, Nazaki, révélation, Moussou dans le bio, maman Blanche Abimele Nandoto. Kaka Sikoyo, Barmouzo d'Aba, révélation, maman Blanche Abimele Nandoto. On a monié boy, on a sali boy. Tout ce qui est Nzambe, il y a un jugement de Nzambe. Jugement est un Nzambe. Parce que si on a un tali qui est en Matthieu 7, dans le 5e verset, dans la Bible, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il faut tout ça. C'est ça. Tous en maïle, na lilo bananzambe, tous au kende wapi. Alors, maman, si vous avez maman, tout le monde est là. Maman Koufi, Koreye Mbala, Moro Brouki, Chassa, programme, mais papa, lundi, va enterrer. Vite, si on a un programme, il y a un monde. Et ça choque, ça, papa, lingi va enterrer, à paiement, pour la bana. Ou bien, il y a un monde qui est là, il se cache des choses derrière. Rapidité, un programme, il y a un monde. Bon, Papa Jérémy, papa pasteur Marcelo aza moto na nzambe. Très bien. Quand même Mathieu Corwana que après un mois, après trois semaines, et c'est maman qu'on sait quoi? Donc attends, c'est ma date. A cause quoi té? Asi a koufi na ye, biso to continuer ko sala mosala ya nzambe. Ta na ye déjà et koka ki maman kei o etikali esa ya biso. Oh. Mais zate ke il faut te vendre ça. Atato vendre ici. Atato leli. Atato sali. A côté kalakola moka. Te. Bisonde tote ya. Liloba. Naba oyoba tikali. Liwa ya mama. Ete ya biso. Ete ya biso. Ah, donc. Rosa naba guerre te. Église est comme guerre. Conflit. Église est comme guerre. Église. Tozo kende wapi, tozo kende wapi. Donc programme on est mbangu mbangu ezan ngo pomte. Eza problème té? Eza programme mobali na yenga sai na ba famille na ye, nde ba yokani, bazana moyen moto akufi akufi, akola mokana esute, tokende kotika ye apema. Esile to continuer musala nzambe. E bongo phénomène a rosé ku sabi bembe. Esila na ngo na ba pasteur. Po ezaki ba tamuwa wa ke non, soki tozo sek sabi bembe, dou sa biloko na isala mana ngo sute. Bon, on a na ebite ko sekwi sa bibembe. Parce que pour na ebembe sekwa po muta zonga e zanzambe, mais so ki mission nzambe déjà que kati na moto wana esili. Abike na zo mutu na ngasi ko sekwa ndeni. E loko wana yaliwa ndenge
bisonyo so tokomi paniqué eza moma ya e conscience amutuna mutu sa nini e sala eza conscience amutu e sala ke toye ba grandeur ensemble onga naza un maître na science onga naza est-ce que yo maître na science okovanda éternellement okokufa parce que le tout puissant azaka kamoko nzamba azaka kamoko nzamba azaka kamoko formule aliwa ezaka kaye muta yebi mais totika ba polémique oh ndenge nazoka batu mususu oh pasteur Marcelo ndenge afinga kabatu eh lelo pe bisope ndenge tozuye tokofinga ye okofinga yo zanani ozo prononcer ke na finga Marcelo oza musicien profane to oza musali na nzambe po finga Marcelo na bato bandimi bazolanda yo lelo yo lobi na finga est-ce que bible zo permettre to finga comment yo ko finga moto yo za musali na nzambe o finga ba misu ba oseka kudu oseka moninga est-ce que oza na nzela wana za musali na nzambe wana za musali na nzambe te okomi nani lelo polémique lelo madiabu surtout madiabu ereye madiabu ne yeko boma susu po eyeko kota polémique susu e fois combien na kokoloba na kacha madiabu tala na population o ezara madiabu tala population o ezapa Moïse Mbie siko conflit entre bango lelo concert ya Moïse Mbie betamaki tozo kakuna madiabu boyebela stade tondi Yaya toza wapi toza te ya bato eloko nini toza te ya bato eloko ni concurrence ekoti concurrence toza wapi yango na so bato bakomi ko qualifier ke beglizo minene nzamba za sukuna te e komi nango parce que toza mona polémique eleki bata bata vla satan comment toza sou na bible te ke soki moninga abeti yombata na litama ya mwasi pesa su ya mobali asa nini abeta non biso tokomi ko vivre na vengeance ya finga tinga funga pena lekana finga ye ya chola tinga nga funa lekana chola ye orgueil pebele okoki kotika te ke oya choli yo yo continue ka na nzela na yo eza lokola tokomo kene lokola na pesa exemple Shadrach Meshach Abednego roi lobi nini il faut battre nyonso ba adorer statue nanga bango batika na ki ferme na nzambe na bango babino tokoki kolanda statue na bango te biso tokotika la kana na nzambe na biso tango muto atika li ferme na nzambe na ye ata muto a derouté suka suka kotani akosa nini akozonga ezate tozoluka nini tozoluka ya se sikoyo soki tozai koluka bokonza likolo tokoko salate na barando tokoko salate ofana mutu obo eglise komi afana engai boy non samba kota l'eglise te akota la pasteur te yo pe mondimi motema na yo eza temple ya nzambe koza la fana pasteur te soko moi liboso baby yo muto vandi na ba zala mayele nazokende wapi eglise komi ya bafana Allez, le biso bato madiabu. Allez, biso bato Moïse. Tozo tia, bana na nzambe, wapi. Maman Myriam, tozo libéré au kalamingite. Mais tant ou ba évangéliste, bile ba pesi ba révélation, ke ba église ali mette wana, eza ba temple, ba cimetière, yo golo bani. Bon, nga ina bolo. Na évite soki église ne gomana limité, poso tumba. Soko, yo fana na limité, mais église na évite soki ou implanté ou wapi. Mais nous avons eu quand des premiers rites 18e il paraît babilo qu'on a tout ça temple ba kabale juif tout ça yo ko bon papa Jérémy ngai na zolo banoke polémique nga na kota kati te mais au moins na répéter ngai nga na koki ko kota te pona bungisa bana na nzambe ba sini pe kabale na boyi ko bungisa bana na nzambe na polémique nga na telemi na yebi ke basantu pe baza kuna na kati ya beglisa bake ko sambela me nga na yebi te ke na kota oli mete beglisa wana no bato bazo kota kuna baza na batemoyaji
oyo bango ba mona ba bota ba bala ba zwa na kati ya beglise elinge lo bate parce que bato musu ba lobaka toko mona to moni ba sin oh sin ya 666 oh nga na yebi yango te na yebi yango te na kolobande oyo zo révélation te maman kozala avocat du diable te non soko mona ka ba sin na mabe na ba eglise loba papa nga na moni ah na uti koloba na nabi tango na lobi ni kamba polémique na lobite o telemeli bango na telemeli polémique ya ya madiabu na mbie na telemeli yango mais makamba minene minene oyoke église kuna na moni ngamba kamba minene minene ya polémique wana ngala kokota ngote mais est-ce que déjà vous avez déjà ndoto moko église pe mabie na kokota te vous avez ndoto ta révélation na zui ba révélation te na boyi kokota makamba minene minene na kokota te wana komi polémique nganda lingi polémique te alors na bala basi ba sala nzambe lelo ba travailler na mboka ba mama ni nous respecter ramon ki ba sala musala bien na ba femme leader l'église ba servante lelo boza pena mingité mais oyo muzo mona ba travailler pour nzambe banani bon ngai na koki ko zala fana ya mutute ke o mama o azo sala malamu mama o azo sala mabe mama non ngana za fana ya mutute sokotei te ya batuli lo bana nzambe ok muto azo ya na kombo Yesu Masia apambwama o ya ye na kombo Yesu asolo azo te ya lilo bana nzambe ok nzamba pambola yo courage o continue me ngai na za te ke o mama oyo na linga kaye mama ate ya kabien mama non ngana za kuna te oza kuna te na za kuna te voilà le message est lancé alors je crois que à tous et à toutes merci Mimi Ndoume depuis Mushing là-bas en Allemagne je vous salue Mimi Abandoume, très puissante, très sociale, très généreuse. Yalu Zombala de Madrid, je vous salue. Le célèbre Dien Zundu, na Washington, grand frère propre. Roderick Malongo, aux États-Unis. Roderick Malongo, mon frère, merci beaucoup. Je pense aussi à Sema Mayasi, femme légitime, agency Mayasi, Forza Italia. Et pourquoi pas encore remercier le président Pedro Moutou, leader à jeunesse, à association Main dans la Main depuis la ville Fontaine, mais aussi partout en France. André Pedro Moutou, l'incontournable, n'a plus sur merci. Le conseiller Papa Philippe Kabouikouna Fribourg, soit béni. Alors, à tous et à toutes, tout le monde en contact avec maman Myriam Kieri. Son numéro est affiché au bas de vos écrans. Au lingo tout n'a question, peut-être à orienter spirituellement, ma prière. Ba révélation au partage n'est pas tant au bengi aza disponible à Oyambabino. Alors na bato batali biso eza na bana nzambe belé au bazale lo na désespoir parce que mon église ngoy komi na église ko ndoka lo biko mais lo na église taba matanga obike bato ba kufa na église ba pesa souba communiquer po bi bembele ki bato bazo kufa ba pasteur bazo mona te ba pesi ba prophétie za ko se réaliser te Batozo luka ba vie na bango ko ma stable bitu ba kombana ba komba ba lien famille ba réclamation bato ba bungisi elikia ba kuteno ko bisa bango ni et puis on peut sa bango numéro de téléphone bon bato yo bazo luka ba bazo luka nzambe oui mais bazo mona loboko na nzambe te et puis bango moko batala na zongi nene pa na bango voilà soko zo luka nzambe ozo mona yete Yo moko pe zonga ne na kata repatance. Tala ne peta moli na ngayi vis-à-vis na nzambe za ndenge nini. Pase nzambo yo, biso to lukaka, a za nzambe ya ba principe. Très bien. Ba lukake na ba principe. Tika nenu mabe, salamala, malamo, luka nzambe, nzamba ko tikate. E pou soko luki nzambe. Tala paser na yo oyo yo zo luka, nzambe astale lo kati na ye. Azo finga batu na internet, azo tiola batu, azaka na kati ya polémique ou bien ndenge nini. Parce que ce qui passe na yo, oyo azo finga batu. Aza na kati nzamba sa bwaka ye. Yo za kati na kati na ye. Siko okomona loboko na nzambe ndenge nini. Pasteur ya Ndumba. Okomona loboko na nzambe ndenge nini. Okomona loboko na nzambe te, il faut tala ke oui. Bisiko nga nazo kota eza malamu nzamba kosa nini akosala lokona zana fimoko chimene azana wale sikoyo abande ko luka nzambe neglise moko me aluke zo mona te aye na bonde lipona ye na ebise na binzamba zo pambolona mwana mwasi elikite apre kaka mwa wana
à concevoir les deux azana bébé na ina kati ndako kobungisa elikate yo muto luki nzambe omoni loboko nzambe te na bomo na yo ane oyo tozana ngo eza ane ya accomplissement. Amen. Muto ko luka nzambe na bosolo na ne oyo akomona loboko nzambe me muto yo akosala baventure na kati ya vie na ina munoko zotanga kombo nzambe mena mupanzi kuna banyamu ni amuna ye fimbo ya nzambe pe ezali toluka nzambe lisu yu mutoluki nzambo moni yete na eko ebiso lelo matisa suko luka nzambe matisa suko nima na yo likambo na yo elinge simba tango mutu akoma kana suka ne nzamba saka nini abandaka nzamba linga banda na likambo na yo. Amen. Nzamba linga banda ali kambona. Amen. Yo mutozola nanga tikete nzambe nanga pambola yo. Yes. Nzamba lola asale lobolamu. Mm. Yo mutozo bota te nzambe apesa omwana. Mm. Parce que yo za mama, nzamba sala mabele wana ya pamba te po melisa. Yes. Nzamba sala yo mwasi ya pamba te fo bala. Mm. Nzambe akokisa posa na yo. Yo pe papa, oyo komi na suka. Na zotele mela esprit nyo sa femme de nuit. Oezo landa yo, na kati ya vina yo, ke oba late, oba na ko divorce, échec na vino, na baby singu ya wana, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Makila na yeso, e bomba yo, bisiko zo landa nga, na kati ya salon na yo, eloko nyoso ba telemisa, po, e kontola ka vina yo, esprit de contrôle, na bengani yango, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Na tche makila na yeso, na kati ya salon na yo, na chambre na yo, na metu na yo bisika nyoso za ozola ndanga lobiko ekota kati na bomo na yo transformation ekota kati na bomo na yo omuna miracle nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Voilà, merci beaucoup maman prophétesse. Numéro ya contact rappelé bandeko +243 +243 83 099 76-84, numéro Maman Myriam Yangwana. S'occupe au lingo zwanga na TikTok. Au beti prophétesse Myriam na Facebook. Prophétesse Myriam, ta royamba yo, to partage, to rebondela. Vraiment, remonte à l'oboko ensemble. Très bien, voilà. Il y a Justin Panzou, le grand Mouyombe dans Londres. Il y a Justin Panzou, le grand Mouyombe depuis Londres. Que Dieu vous bénisse. Nous sommes de cœur avec vous. Les célèbres Dienzundu, grand frère propre. Les célèbres Dienzundu na Washington. Ainsi que toute ta famille, on est ensemble pour de vrai. Merci, merci, merci. Maître Sizasuka, ma puissance amie Kili. Lemutu Fumuzingi, Jean-Claude, chef coutumier à Paris. Rigen Zingi, vous avez tellement ébélé, vous avez consommé du jour au lendemain. Abonnez-vous. S'abonner à la chaîne Abisso Équilibre Télévision. Partager cette émission pour que Ndeko Moussou soit à la paix édifiée. On est ensemble pour de vrai. La lutte continue. Merci, maman. Merci. Merci.